Chamutu, chamutu toujours. Chanzambi, chanzambi. Oeza Gilmas. Tonto yabana, je pense que vous avez un bien bougar à boue. En tout cas, ça va. Naza toujours wana pona bino. Naza libanda ya centre d'achat na Karchawa. Mais pas tellement que moi, il est bien. Ya moi, on va qui na bête à moi. Dio moko boue. Nabino. Batu boza kola na ngai. Na kopesa nano bino tu bambote. Bambote na ngai kozala epaya. En tout cas. Na mutu tu waza kutala nga baoba za kusupporte chaine ya Chronique du Net na kupesa bino tumbote ba oyo baza penza wana pona ku partager ba video baoba za wana pona ku like ku commenter. En tout cas merci à trop toujours ke ngana za noko ya bana ndenge na lobaki deja dès le commencement na kotika la jamais ko changer kana nga position na nga. Soki za soni na ndimi na kufa na soni na nganga moko parce que ba vérité ezala kanango toujours teti mais ekotika la toujours vérité batu ebele ba fininga batu ebele ba critiquer nga na ba émission ba na ba message lelo bolandi ba emission ya batu misusu bo basalaka ba live ya ba 2h 30 minutes mutu mobimba za na live ya 30 minutes pona ko critiquer mutu azana live ya 30 minutes aza ko sala ango sans ota comprendre ba makambu oyo eza ko leka lelo na vie ya Nicky Menga na association ya team Nicky bato balakisi ba document ya contradictoire soit Nicky Menga asali association na niveau ya France. Angelica aye na nini na fondation na niveau ya Congo. Mais pourquoi boza ko fondi boza ko se ko fondre bino ba we boza ko critiquer boza ko comprendre te boza ko comprendre te na mini choyo ne toza ko loba nani muta bosani kete ngai soit yo mutoza ko yokanga tokoza na okozala na association okipe kozala na fondation okipe kozala na ONG où est le problème. Où est le problème? Essentiel que nini ba projet ba objectif na yo ba but na yo ezala accompli. So ki lelo Nicky Menga a décidé ko sala association na niveau ya France. Tang mususu ba document côté na côté ya France na ndenge ya association ezokende mbangu ezokende bien par rapport na Congo bino moko boebi Congo za place ya ba cop. Tang mususu na Congo ole ko sala association ba moto Nicky Menga ba moni avantage na niveau ya Congo so ba salengo na kombo ya fondation et komema makambo na ndenge ya bien. Pourquoi boza ko agiter? Pourquoi boza ko seji bozo linga Nicky a se justifier na makambo o ezangiti na makambo ya mike makambo mutu nyoso o ya za maela ko comprendre bozo le kake non aza boba Nicky a bandaki makambo a lukuta azo continuer na lukuta ba kosuka mabe bino sika plan na bino il faut Nicky asuka mabe question nanga objectif na bino Nicky asuka mabe bande ko na bino ya ba Cameroun bande ko na bino ya ba Côte d'Ivoire bazo sala ba même chose oyo Nicky Menga za ko sala bosi bo mona baza ko leka na ba réseaux sociaux ko s'attaquer na batu wana kaka congolais aza ko linga congolais évoluer. Soki Nicky asali association na niveau ya ki ya poto asali ba papier na niveau ya France comme association Nicky Menga Barcelone na niveau ya Congo ba monique na ndenge ya fondation de kotra eko simba bie kote kuna il faut Nicky ale kana télévision ko ya ko expliquer bino ke non ko lelo to sali boy bino boza ba ennemi na ye akoya ko expliquer bino nini est ce que azana compte rendre na bino aya ko expliquer pona po bozwa nini na suka ye azana posa ko expliquer batu na ye boy bino boza ko loba deja lelo ke batu bazay ko soutenir ye ezaki batu oyo bazay ko mona bazaki ebele bo bazay ko soutenir association ba komiso ki 1% na monde o tuzana kati nani mutamona association o ezako banana 1 million de personnes. Na monde ya lelo esika toza lelo nani mutu amona batu bazako sala nini association na 10 000 personnes
Association bandakata na deux personnes. Tant que deux personnes beaucoup mis place, moko beaucoup mis associé. Baloba ka soki deux ou trois personnes baza elongo, nzambe akozala pe na bango. Alors soki association nikimenga baza déjà wana, na monite pourquoi bokozala palpiter, na monite pourquoi bokubanda kosala ka ba émission chaque jour kaka pona koya kolakisa ba côté négatif, pendant que tozana batu oyo baza na capacité ya koya pe kolakisa batu oyo boza kolakisa ba côté négatif. Bato bakolakisa pe côté négatif, côté positif ya nikimenga. Nga naza parmi batu wana. Malgré que boza kosala moyenyo so bon nuire association nikimenga, boza kosala moyenyo so bon déstabiliser bango, mais soki na kozala nga moko na kozala mutu moko kaka pona ko soutenir association nikimenga, je serai là tant que association na eza na objectif ki malamu, objectif ya bien ya kosalisa batu, ya kosalisa bana. Bino boza koloba ke eza lukuta, eza lukuta, eza lukuta. Septembre yango ezo ya, etikali 2 semaines septembre. Soki association wana ekosfute la, atane fiske 2 personnes, 2 bana, Minerval, c'est déjà assez. C'est déjà assez. Bo, ba, mneni association ni kimenga azana posa jamais yako, yako, yako tangisa peyi mobimba. Azana kapasita yako tangisa qui n'est pas mobimbate à cause azape na pouvoir kutangisa ekonini ekole mobimbate soki azui chance azui pe charge ya deux personnes bana mi balé so mi ça c'est déjà assez essentiel que bo accompagner ye na objectif na ba plan na ba vision na ye ba projet o azana ngo pona bana mi balé wana c'est ce qui est important. Naza komona ke ezana batu oyo tokomi ngana banda koloba sika ba kotanga pe ba kombo tozana batu oyo bazane ti ba benga kabango nini bato bakimi mboka po bake ko s'installer place moko eza ba emigra pete ba benga wana ba rescapé soki ba rescapé soki kombo ezo kimanga bato wana sika na niveau ya ba bazé installé na ba Maroc ba Algérie ba za ko lukisa moya okende na poto ya kokatisa mai bato wana sika po balia il faut ba finga il faut ba déstabiliser botala na ba chaîne na bango wana na seba komaka PayPal baza kosenga mnini lisungi wana bashene wana nyose za soki ya rasi zuzulu bakombo ya batu ya Karine Mukunzi batu wana nde baza kumanipile eza la 4G eza la rose bombo batu mibale wana moko baza kumanipile bango koto bako bafungoli deshene mpo ba manipile batu bako tisaka mbongo ngai naza kontre makambo wana te meloko naza kotelemela kumona ete biso ba congolais entre biso muto asali kambo ya bien bozo critiquer boke nandi tonton di mananu ke nikimenga aza mutu mabe azo sala makamyo so mabe tolo belango nanu na ndenge wana me na mabe na ye amone ke asali mabe ayeko sala nini ayeko kosunga sika bana ba orba ba bana ba vulnerable na niveau ya Congo na quelque chose oyo aza kozua mabe nini eza wana ba politiciens na Congo combien de fois baza ko détruire mboka ba politiciens combien baza ko bebisa penda mboka wana mbolobela ka ngote bango basala ka mabete mwana mwasi asali mabe nini boza koloba ete ke yena soki aza ko détruire carrière ya Fally atikala jamais au grand jamais ko détruire carrière ya Fally botia ba video bozong sa ba video boza ko sala bozong sa toyebi awe za makambu systeme ya coaching bino boza na ba coaching baza ko benga bino bolo bakabwe ngana pekisa mutu abenga nga parce que ngana ko komi coaching amoko naza ko mona makambu nete za ko tambola bino objectif na bino eza mabe. Soki vraiment boza na posa ke bobozolo bake niki menga za mabe aza konur carrière ya Fally Ipupa nani mtu adetruire carrière na depuis ke makambo ya niki ebandaki ti lelo likambo nini oyo penda esali bese na carrière ya Fally na makambo ya niki menga oyo eloko te makambo nyonso ya ba musicien na Congo esali bese pona corona. Corona ebomi makambu nyonso.
botala lelo soki falla bani ko zoba contrat ba va faire bazobi ma bawera bazobi ma c'est parce que makambo a corona sali neti ko kita bango pe bazoba ba activité na bango yo se bandi ko tambola ce n'est pas à cause de Nicky Menga. Nicky Menga a bozo bimisa victime na makambo ya ya pamba pamba bozo ko bimisa Nicky Menga victime na makambo ya coronavirus. Makambo ya corona mute kitisi makambo na nyoso na ba makambo ya plainte wana botika makotika botika okotisa baniki na makambwana ya pamba pamba tokota na likambo eza très important mikoloyo likambo important eza Nicky Menga alingi kosunga bana ba nini ba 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 banani ba vulnerable na Congo bana ba orphelin bana ya ba veuve alingi kosalisa bango na Congo. C'est ce qui est simple. Bande konangai bino batuza kosala ba émission toyebi bien ke bozana mbongo ko saderete. Entre bino nani mutako bimisa 50 euros bino batuza ko critiquer. Nani mutako bimisa 50 euros ko sadere. Ata soki o sadere to lobi ezelo ka mabe. Soki ya solo mbongo wana o baza ko senga ya ero moko moko wana eko kende na maboko ya bana na Congo. Soki ba ero otoza ko baba en ero kende pena na maboko ya ya, ya ba kongole o ba ko kende classe be kolo primaire wana. Soki vraiment bon wana e komi kuna pourquoi bino boza ko boza capable ya contribuer te na cause ya ata cause kaka ya bana pourquoi boza ko kokate bo ingira makambo ya critique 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 makambo o boza ko sale ko mema biso pe pa ite makambo za ko sale o eza ko bebisa Congo boko critiquer boko critiquer solution oyo batu bazana ngo mikoloyo na minute oyo eza ero moko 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 bino batu ya rose bobo 4G 1 euro nde baza ko senga bino bino batu boza ko leka kuna kosala ba critique ko finga basengi na bino ero moko pona kusunga bana na Congo ba critique zangiti na boko leka na bino wana na ba resource na banini na ba, na ba, na ba live ko critiquer boko finga c'est bien c'est normal mais nasuka boza ko zwa nini ba eza la pe batu aniki soki pe ba fingi nasuka baza ko zwa nini objectif e auto za nango lelo oyo yonde ko nangoza koyoka lelo Congo na biso eza a danger Congo na biso eza na pasi soki mama oyo Nicky Menga alingi pe a sauver ame moko na na nini na batu oyo baza vulnéré na niveau ya Congo je ne vois pas le mal je ne vois pas le mal soki oza na posa ya kosalisa kolekana nu jamais ko finge pio ya kosalisa eza eza suna benediction te soki oza na posa ya kosalisa tala eloko ya positif na makambo ngo nyoso tala eloko ya positif oyo ko kikomemela Congo nini nini avantage avantage yango za kotangisa bana avantage za ko sauver bana oyo bazana position ya faiblesse eloko na kusenga na bino kaka bokota bokota pena na association wana bokota bo sadere bo oyo bazana posa kokota te bazana na na doute bokota ka satana nini na ba, na ba, na ba platform ya dona ya donation kaka enero pona ko salisa bana oyo bazana posa ya kuzonga na class nazo sala makambo yote pona divagation nga naza kusala makambo avec objectif soko naza kusalisa kolobela association wana c'est parce que ezana vie oyo bazana posa ya kusauver bazana posa ya kusauver ba ame bana oyo soki ba ke class te ba risquer kuze kokoma ba devergonde ba ko risquer kokoma banani ba bandi ba chege mais biso bato toza na chance ya kusauver bango yango toza kolunga na naza kolobela bango na community molobeli na bango na za, na community par, porte parole ya, ya association na nenge na ngai parce que association wana elingi ko sauver ba ame na Congo yango na za kwebisa bino en tout cas se boza na posa ya ko salisa se boza na posa vraiment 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 ya ko sauver ba ame na Congo mboka na biso za ko kene na nzela mabe ezo kene na ndenge ya mabe batu baza ko situation eza nango bien te toke na mukuse situation eza nango bien te bosi boyoki makambo kofi olo midi alobaki deja situation ya mboka eza bien te yango Nicky Menga na biso na babino boza koyoka nga na sengi na bino vraiment vraiment avec ekeur humble avec loboko pena na motema bosalisa bana oyo baza na posa ya nini ya sali bosalisa bana oyo baza dans les besoins bosalisa bana oyo baza na posa vraiment ya aide na bino ekozala bien makasi totika kofingana kofinga oyo komema pe Congo e paite kofinga finga oyo komema biso pe dans na position moko ya bien te essentiel total nanu makambo liboso toso na entre biso sima ba kamera mais eriko komi makambo ya liboso ya nini ya ba ya ko aide pe na bana antiko ifalaki biso biso tuto cha pe na loboko na kati meda la pati to sali sa penda ba kongole parce que baza ko souffrir makasi
bana wana so botali na botali bino moko ba video ba botali ba ba, ba live ya bato ba politique boko mona kaka na sima na bango kuna ezana bato baza ko souffrir makasi na zongeli likambo bato baza ko souffrir makasi bandiko na ngai vi oyo toza ko vivre na poto na vi oyo bato baza ko vivre na Congo ezana différence munene différence munene soki lelo tozi mutu oyo ezana posa ya ko salisa ba ONG belé esalisa kana Congo me belé bazwaka ba, ba frais administration ba frais boye bafuta ka pe ba tukombongwe ko makakuna mais na niveau ya Nikimenga déjà yaza na batu bazakuna eza sika o eza association na biso ba congolais eza association ya ba ya ba, ya, ba, ya mindelete oyo bakoya ko kosala sala pe ba makambo ebele ba mafia na nande na mboka na biso mais o eza association ya batu na biso eza pe ya mutu te ya biso. Donc, si tu sali si association oyo et que sali ça peut biso de retour parce que biso attaque ba congolais soki association eza ko travailler pour na ko sauver ba amena biso na Congo c'est déjà implicite et loko toza ko linga yango wana pourquoi bo komi divisé Nigeria jamais ba ko ya ko finga ka ba Nigeria na télé parce que ba to za ko sala ba association ba to ba finga na ka mutu nani mutu atikala ko finga mobali na yete na bino ba mama boza ko tala nga nani mutu atikala ko finga mwasi na yete ba to ba swana ka na bango ba to ba swana ka mena na suka boza ko tala toza ko tala ba intérêt général intérêt ya bana bana oyo ni kengi ko sunga eza bana na yete me azaku azam mama za motema malamu za motema munene ayebi souffrance ya kozala mama souffrance ya bana ayebi yango yango atelemi le atiene pied le devant alingi batu basalisa alingi batu basalisa to salisa bana bino se bokotia coup de main botia mais soki to sauver ata de zam amemi bale kaka na Congo je vous dis et kozala victoire munene soki Nikimenga parvenu ka kokoti sabana ata de bana na nini na classe pona ane scolaire mobimba antuke kozala ko ekozala so nini sali moko ya munene yango antuka ngai naza ko betele loko wana kaka sete parce que naza ko mona avantage naza ko mona futur nga naza ko eza makambo naza ko lobela kaka te na present naza ko tala pe futur na makambo nyoso alors eloko na kosenga na bino Bokoto na plateforme wana bosala ba donation na bino ba euro moko soza na 10 euro pe kaba soza na 500 euro pe pesa bato ya ba desa pe bazali boloboyi boza na poto bosalaka bino nde bino boza koleka na ba live koloba bilobela bo prouver sika ba poche na bino tondima botika na ba maroke wana baloba na bango bilobela me bino bato boza na bo objectif botika bokota na bo objectivité na bino bosala penza ba acte oza concret association wana ekende liboso ekokende ko sauver bato na septembre ezanga mutu na bino Gilmas toujours dans les points noko ya bana na kopesa na ngaka ka ba remerciement na ba mbote na bino ba caviar na nga nyoso boyebani ba caviar mutu nyoso na benga ka caviar ya yebani na pesi bino tu ba mbote association na bia ya Nikimenga bino tu ba boza ko travailler na kati Mate butu donc pour association tambola na pesi bino bambote ya trop mais muto benga na inga ite parce que muto za ko benga ko makambo ko enregistrer batu na mikolo na zana nu boye soki muto za na posa balobela na niveau ya Congo bo contacter nga parce que équipe munene za déjà na Congo za ko travailler on est ensemble nga muto na bino toujours noko na lobby et na silisi nzambe abatela bino tout. A plus, bye.